grave, l'air a sonné, bokoto, ba maman. Ba maman, ba combattante, ba combattant. Toto c'est la bino. Bana mfulusi, bokoto, l'air est grave. Bokoto, l'air a sonné, ba maman nangai. Toza na kati ya makusa. L'air est grave, ba maman nangai. Donc, tokomi na ta, jour ou J. Bandeko, bomone makambo banoko zela yango ekokisami lelo. Ba mama nanga o baza na nzela. Losako ba mama o bazo ba transport na bango. Ba mata ba bis, bazo ba combatirage, bazo na ba voiture. Bino nyonso nzambe alola za na bino parce que bozo ya na makambo o ezali ya mabele ya Congo. Bozo ya na makambo o ba peuple bazo ko kufa jour et nuit. Yaba ba mama nangai, losako bisika bozali, bisika bozo ba transport na bino. Nzambe wana za na bino vraiment ba oyo nyonso bakoma ki baza na hotel, ba oyo nyonso bakoma ki baza na bandaku, bandeko na ngai losako nazo souhaiter bino vraiment soyez les bienvenus na kati ya mboka ya Belgique, na kati ya mboka ya Lola Belgique, mboka oyo bakolonizaki biso, mboka oyo bana tokota na mboka wana souffrance bandeko na ngai ntango yango ekoki. Makamto banako zela yango ekoki te yango yo. Makamto banako zela yango ekoki bandeko na ngai. Donc ta ekoki, tokomi na ta yango. Oh ngai nazalaki boye. C'est le temps bokoto. Bana mpulus na ozela bino bokoto bana mpulus. Na ozela bino. Bokoto na ozela bino. L'air est grave, l'air a sonné, bandeko na ozela bino. Te yango ekoki. Oh ngai nazalaki malade. Oh ngai boye. Tolobaki yango. Soko sa vraiment mwana oya ta mo souci ya mabela Congo. Te yango bandeko na ngai. Nazo pesa félicitations bandeko nyonso ba se déplacer. Bandeko nyonso balongwe na bamboka de partout. Oyo balongo na bamboka bazoya pona mabela Congo bandeko na ngai. Eza makambo mabele bandeko na ngai black te. Peuple azokufa, peuple azonyokama. Peuple azokufa. Bandeko l'air est grave. Lobi toza na besoin na bino 8h biso na Bruxelles. Biso nyonso lobi na 8h na Bruxelles. Tozela bino bandeko na ngai, tozela bino journal lobi. Oh, mutakozo ba raison azate. Oh, ngai boye. Toza na besoin d'explication na bino bien. Toza na besoin to mona peuple wana a manifester. Wana ye a manifester bandeko na ngai. Mboka ndenge nini bandeko? Peuple azokufa balobaka te. Peuple azolala nzala balobaka te. Kuna basi ba million ba tamule ba vatika de luxe. Donc mboka wana ezali ya Chilombo. Donc Chilombo papa na ezalaki roi. Mwana roi. Naka na mwana roi. Siko peuple wana kufaka. Tolingelo ko wana te. Mabela Congo ekokende te, mabela Congo ekokende te. Oyo millions ba kufi na kati mabela Congo. Un pays comme Rwanda aya kosakana na bato baza 100 millions, plus de 100 millions d'habitants. Tokoki ko accepter ngo te jamais. Ko accepter te ba mboka wana, tozala lelo humilié na mboka na biso oya Congo. Jamais to ko accepter ngo. Bandeko na ngai, nombre oyo si ba kufi na kati ya Congo bandeko na ngai. Eleki nombre oyo ba kufa ta ba koko na biso. Bandeko ko sela nana. Tozala masolo obeta na bino lelo mama na ngai. Ba mama tozala masolo obeta bele na bino. Tozala masolo obeta bele na bino ba mama. Tolito mona osoza mwana Congo. Ezala makambo eza makambo ba combattante. Eza makambo ba combattante bakisa makambo ya peuple congolais. Oyo nyonso abote mwana mabela Congo. Oyo nyonso mutolo na ye kunda na mabela Congo. Oyo nyonso makila na ye jour ali koseta na mabela Congo. Tozala besoin na bino. Comment ça se fait moko mbime comme na bakuluna? Moko besoin na bakuluna ndeko na ngai. Ndi na zo ba lelo lobi bakamati ba beti ndeko na ngai ndi to ba ndeko na ngai na hôpital. Ndeko na ngai mwasa na hôpital ngotika bana na ye journée à lobi. Na bakuluna. Bandeko na ngai lelo ti peuple wana soko makuluna. A cause peuple wana tangi classe silisi. Musale zate bandeko nzale bomaka. Nzala eyibisaka mutu. Peuple wana leso akomi kuluna ezali
ngai. Tokoma liboma pona bandeko na biso bazokufa. Leo tobongaka te na vie à cause bandeko na biso wana. Chaque mois totindaka mbongo bandeko. Okoma ta les 5 toza sina eloko moko te. Ba mama nazobeta masolo pona bino. Leo foto sola kitoko ba mama na ngai. Nano si salaire te sokende. Okosala nini mukolo nini okosala osoma ta fatigue pona mwana na yo. Mukolo nini okosoma ta ndako pona bana na yo. Héritage ngi biso otikila bana biso. Nde nazo baboye tozala ba mama o ba uti libanda moyeba kota na ba video ezate. Basala ngai ana kata ndako awa bandeko na ngai. Tala ba mama ba uti musika. Na sana ba mama ba uti musika. Ba yena kata ndako ba bido okena kata Belgique. Yonde kosana kata Belgique, c'est le temps. C'est le temps bandeko na ngai te bandeko ba uti musika. Ba uti ba Toulouse, ba uti na Lyon. Nde na sala na uti koso bandeko ba uti musika, ba uti komela nga lelo. Bandeko bana tongo na mukani na selo ko moko te. Pona kele ko sala bandeko na ngai gauche à droite bazo ya. Pona mabela ko ba futi ba tige na bango. Bongo yo za na kata Belgique. Bandeko na ngai yo za na kata Belgique. Ekasoni yo ko pousser biso. Bandeko, oya kotika na ndako seka tinda mbongo te. Oya kotika na ndako seka kunda bibembe te. Oya kotika na ndako seka tinda mbongo batu ba belite, batu ba kufi kuna te. Soko osali mwana Congo, otinda mbongo lokola ngai ndenge na tinda bandeko na ngai. Journal lobeza ya yo. Journal lobeza ya yo. Mabela Congo bako kabola yango te. Wana eza héritage nzambe na biso bandeko. Oya tikila biso mabela Congo. Héritage na biso za mabela Congo bandeko na ngai. Il faut to kundela mabele wana. Tozana mabele muso akundela te suri mabela Congo te. Tozana héritage muso te suri mabela Congo te bandeko na ngai. Yango na soko belela. Bana vulusi bino nyonso bisika bozali. Bana vulusi bisika bozali bino nyonso journal lobby. Eza ya yo. Eza ya ba combattant te. Ba combattant ba osala part na bango. Yo zali combattant. Ozali combattante parce que tina mbongo. Les 30 tu komi les 30. Ozotina mbongo bato bafutela kandaku. Mutabeli yo kaka. Mutakufika ba yo bandeko na ngai okobonga mkoloni peuple zaïroise. Okobonga mkoloni. Yango journal lobby dozela yo. Oyo tina mbongo na Congo. O bibembe babengi yo. Mutabeli babengi yo téléphone. Osoka kimi na vie na yo te. Pona kotina mbongo kuna alors yo ndeko na dozela yo. Journal lobby dozela yo. Eza journée ya biso tout. Eza journée ya biso tout bandeko na ngai. Bandeko oyo nanu bazwi congé na musala te boko sana malade. Oh na bazwi congé na musala te boko sana malade journal lobby. Pas question je vais aller au travail. Pas question de travail on gagne combien 60 € ou 50 €. Toza na besoin na bino. Toza na besoin na bino bandeko boya journal lobby. La so pesa félicitation bandeko bazana hotel. O ba futi hotel na ba futi ba ticket na bango mutu mo ka futi bango ticket te. Babi pona mabela Congo ngai fona na terrain. Toko koma ni pomba pona mabela Congo. Jamais ba komo bilanga ndeko na mwasi ko ba komo pona ba kuluna bandeko na ngai. Balinga ba komo bilanga ndeko na mwasi na ba kuluna. Pona mboka eza organisation bana bazana na bisala te. Mwana langi na tonga sala loka kolia te. Yo mama lia ka soso parce que mona ka ngole subandi bazana na poto batindi la ka yombo. Bongo mama bazana bana na poto te. Comment elle vit là-bas dans notre pays? Comment maman n'a vivre na mboka wana? Comment maman n'a vivre abona a société? Oya abona a société. Abona a Thompson te zo vivre ndeni na mboka wana. Alors ndeko na ngai futo tele mato bundela mboka wana. Biso dans une occasion ya komona des lois ba ndeko na ngai. Il faut to telema. To munde mabele wana mingi basolo ba ke ya solo ba pona. Ba ndeko na ngai. Suri le na ya na poto te. Nebi su na ngoza nani na mboka wana. Nebi su na ngoza la nani na mboka wana. Lelo wana ina poto. Na grâce wana na somo na bandeko losini bazokufa non na kama munoko te na kokanga jamais munoko na ngai mboka mobimba mboka yiba ka ba million mais peuple aza pauvre peuple azo vivre na c'est $1 toloba te donc na beli ba mama na ngai bino nyonso misaka mbongo na bino botinaka na Congo ba papa bana poto ba mama nyonso Europe obo nyoka maka obo zo fingama obo bonga te na za besoin na bino journal to sala wana sur place mindele oyo bazana complicité oyo basombo mila sombo ka bande ko ba mona ke peuple africain azana besoin ko fana na mboka oyo te bandeko to za besoin ko fana na mboka oyo te hein eloko nina ngwe zali awa
semulo obeni bande konangai il faut to sala retour na mboka na biso to kotika mboka na biso te na ba occupant to kotika mboka na biso te na ba occupant ba mama to kotika mboka na biso te na ba occupant alors faut que le mboka o do vandi lelo awa si to vanda kase mikila poto oyo eza cause babundaka bato babundaka soki to vanda mboka poto bande ko babundaka parce que bako manga bande ko nangai baso kufa na malade basa ba combattant bakena hôpital bapesi bango toma mabe basa ba combattant alors mama na ngai soki oza na susi mabela Congo journal lobi tozela bino journal lobi eza ya yo nanga tozela bino journée ya lobi mama yo mama o nyoka maka oyo sufra lokola ngai mobola lokola ngai mama tozala besoin na bino parce que tozala ba famille basa kishite à cause na biso to déplacer yango leo basa mwa mukende basa wana si to déplacer ka tete ya mapoto oto ba famille so ba ngoza na misère alors bongo ndé maman oyo akoti mwana azana ba azana maman oyo akoti azana mwana na poto te maman oyo akoti azana mwana na poto te bande bona maman oyo akoti azana mwana ta moko te na poto mama na ko expliquer nini oloba na mama wana nini mama oyo mwana ka lipate mama oyo mwana ka lipate conseil nyoko le mama wana eloko nyoko pesa mama wana eloko nyoko le bila mama wana oyo mwana ka lipate bande kuna ngai to tele mabiso nyonso journal to sala besoin na bino soko zori na okonja na musala te soko zori konja na musala te bande ko sala maladi journal na butu ko sala kaka gastro parce que gastro ekipana na ngote so la bika na sana gastro ko yana musala te oyo contaminer ba mususu ko sala ba gastro ende kuna kai comme ça ba otima au libre ko sala ba gastro comme ça ba otima au libre bande ko to sala besoin na bino soki na loba kena sala moi live oyo parce que na hotel sabino ke mboka na biso moka muto yebi ba vision to sala vision oui mboka na biso ka muto sala vision to ko bunyela babela Congo biso ka to sala vision to bunyela babela Congo bande ko ngai yo na ngai o to tinda kambo musu no bunyela babela Congo mboka eza na sécurité to so baboye mboka eza na sécurité bota la jeune fille na biso avant tie o ba bombiye ba ko bwaka ye na kata libulu na ta sentir na ye afatiki na kata libulu bande ko ngai jeune fille wana na tete ta 18 ate siko mama na ye na ta munela ki mwana ye mama na ye azana lolenge nini bande ko ngai mama ya mwana wana azana lolenge nini basi nini mama na azana mwana mutema bande ko ngai okolo bakeba koma liboma oui foto koma liboma na mamboka toko koma ka liboma na mamboka toko koma ka liboma na mamboka parce que ça ne va pas peuple a so kufa peuple a so la nzala bango bazo saka na ba million bazo yiba ba million toza na tasi ko bino ni so foto telema peuple congolais foto telema ndenge na zola baboye ezala bandeko na biso ba congolais baza partout na monde entier bazo kufa gauche à droite peuple congolais aza humilié de gauche à droite mama ne bandeko na ngai ba Congo oyo ezali ya lobi oyo des années 70 des années 80 toyebaki Congo boye te toyebi Congo boye te bato bande kolia 3 jours na vie mele bato balia sous 3 jours te bandeko est-ce que bapeuple wana bazopeye lepoka sa nini peuple wana azopeye lepoka sa nini bana bakomi bakuluna bazopeye lepoka sa nani bandeko na ngai journal oyo toza journée eza ya biso fo bamona vraimen que non bacongolais baza bato ba distraction te bamusicien biso totelemelaka parce que tozala na bino accord te na makambo mboka tozala beso na bino bafani na bino bakolanda bino journal lobi bafani na bino bakomona bino journal lobi misu baya mpona bino kaka nga mona mutu na ye mutu mosu azaka fani na ye aza na beso mpona o journal lobi peuple ya congolais tozala beso na bino tozala beso na bino botelema citation eza grave mboka eza na mokulu mboka eza na insécurité soko ozala beso ke mabela Congo bakabola yango eso dépendre kaka na yo totika bakulu na cravate te ndenge bazosakana na mboka na biso yo ndeko mobali otangi na Congo osi badiplome na Congo lelo soko se retrouve na poto osala eloko te
côté tozala mboka oyo eleki mikila poto tofandi tozala mboka oyo tokovivre kitoko peuple azolie mpe social na ye pourquoi bana na biso bazobénéficie yango te biso babénéficie socialité tolingi mpe bana na biso babénéficie yango te bandeko na ngai fo totelema bandeko na ngai mabele kongo eza ya biso nyonso mabele kongo eza ya yo na ngai il faut totelema l'air est grave l'air a sonné ta eza mobulu bandeko na ngai soki totelemi te mabele kongo ezokende soki yo na ngai totelemi te mabele kongo ezokende yango naseki bamama na ngai fo totelema biso nyonso komoni ngai nauti mosala na ye bana na ye kaka kosala aller retour kende kozwa mpo namoni bamama na baza na susi ya mboka babino biso fo tokende bisika bandeko na biso bakotelema fo totravaille ensemble mpo bayoka biso tozala bandeko ebele bakufili bandeko na bafamille babino biso bisika na kozanga te bandeko mpona ezwaya na ndako na yo te yango mona yango kara yango kibaka te bandeko na ngai mabela kongo eza ya yo mabela kongo eza ya ngai na yo totelema mabela kongo eza ya ngai na yo bandeko totelema lere grave lere sonne toza si na te ya kopedre te toza si na te ya kopedre te toza si na te ya kopedre te mpona bakama mboka toza si na te ya kopedre te toza na besoin na bino bandeko nyonso bolobelaka na réseaux sociaux toza na besoin bosuka na réseaux sociaux te toza na besoin tomona bino journal lobi biso nyonso tozala wana na journal lobi mpona makambo mabele journal lobi biso tozala wana journal lobi nana besoin na bino biso nyonso tozala na journal lobi na brisette wana besoin na bino o ngai boy o ngai bareso moko ezanga nango ntina toza na besoin na bino journal lobi toza na besoin na bino toza na besoin na bino journal lobi o ngai boy toza na besoin baexplication na bino te journal lobi toza na besoin na bino ngai nakolala tongosa mpona bandeko bazoya nakolala tongosa mpona bandeko bazoya mpo baza na susi mabela kongo yo ndeko elenge ozolanda ngai pesa message ke journal lobi eza ya koyinda il faut tolobela bawei wana bapeyi bandeko bakufi oyo bakoti na sa mabele bandeko na ngai okosima okende bisika azali azotela bandeko bozosala nini mpona mabele ya kongo ngai nakufiki mpona bino nabimaka jour wana mpona kosala marche mpona kotambola mpo tozala libere na mboka na biso siko bozosala nini bisika bovandi bamama kosi akufaka mpona biso lelo soki obundeli makambo mboka te yebaka yango bamongo na biso bazolela bisika bazali kapangala azolela bisika azali bandeko bazolela baliki pululu bazolela bango nyonso bazolela bandeko batakisi makila na babela kongo bazolela bandeko na ngai tosenga yo fo tolobela bawana biso toza vivant to tolobela bandeko bakufi il faut tolobela bandeko bakufi makambo mabele eza na biso nyonso bandeko na ngai makambo mabele eza na biso nyonso lelo eloko tokofandela na mboka oyo soki mboka na biso ezali bi eloko tokosala na mboka oyo eloko tokosala na mboka oyo bandeko na ngai tozolia bio toliaka bio te bakosala bakososa abwaki maki bandeko na ngai babwaki kaka kisi ma baboki produit loki bamaki etone ebele tozolia biloko eza bio te bandeko alors na mboka na biso kobuka matembele eza naturel okotia kutu bepisi te kolanga kaka ndenge wana otie mafuta na matungulu c'est tout mais awa soko olami matembele awa il faut sala bizalazala bakimi magie bapoiro e bandemie bachatati bandeko na nga tozolia maladi si bozoyeba te nga na nga zobenga koti kobenga nga naza na direct botika kobenga nga naza direct botika kobenga nga naza direct boni bakulu na kravati boye ko mpona nini milimo mabe boye mutu aza na direct kozobenga ye botika mutaloba nalingi naloba nazali koyoka sonie nalingi naloba nazali kobanga prison
na biso makambo ebele. Na mboka na biso doye abato ebanaka te. Awa na poto toliaka semule. Bandeko tokufela semule na mboka oyo. Na mboka na biso tozala manioc. Manioc ya bio. Manioc ya bio. Est-ce que semule toliaka doyebi mpe seutaka? Bomoni bokomaka babumite minene mona kana basi. Na bana basi te babumi minene parce que c'est moun. Ba tela bino soki ba feikili wana. Est-ce que biloko toliaka toyebaka pe seutaka bandeko na nga? Toyebaka te bandeko na ngai. C'est le moment. C'est le moment to pundela mabela Congo, c'est le moment. C'est le temps pour pundela mabela Congo bandeko na ngai. To pègre bandeko ebele na mabela Congo. To pègre. Tina mukona lelo zo kufela kaka bato mabela Congo. Traitement malamu esake. Comment ça se fait mboka mobimba? Nzela au secours esalaka te. Na bakunde bembe. Na bato malade. Na bakuluna. Na bamoto. Na bapusu. Na bavatiri nyonso nzela moko. Bandeko. Bazanga sasa ya respect ya bamort. Laissez les morts enterrer leurs morts. Réponse pour comment on va laisser les morts enterrer leurs morts. Alors nous sommes en train de qui valait la bacon, on a su qui valait la mort. Bacon on a su qui valait la mort. Il y a un autre père qui m'a appelé par des konangai. Et ça dit Moudazo Mouna ça n'y va pas. À quel cimetière, à Fukami, à Kéa de Robor à Makasu, à Lobby. Mais biso, laissez les morts enterrer leurs morts. Ton bossani qui court na biso. Tel niveau de comme il est l'eau. Tel niveau de comme il est l'eau. Non, il y a aussi un Bible pour la Bible est nini oh et ça c'est Bible pour la mbokate. Un second tel la Bible. Maintenant la Genèse et l'Apocalypse. Mais c'est la baguette la bitumba. Masako kunda kona nini? Kona ba kosa ba distraction beni. Kona sentiment nini? Masako kunda la mabele. Masako kunda la mabele. Bandeko. Botama la Bible au monde ba histoire zakuna. Botama ba histoire bana Israël. Bokoyoka makamesa kuna la kata Bible bandeko na ngai. Yango sur le télémi. To samba na mfulusi. To boni la vision bandeko na ngai. Soki le lelo sana poto et ça la grâce mo nza ba pesa kiyo. Ndeko na wa tika na mboka wana masatia za mutawa malédiction non. Yo nza ba pesa grâce. On est mabela poto. C'est le temps. C'est le temps de la mabela Congo. C'est le temps de la bandeko ba kufi. Bandeko nza ba pesa kiyo temps o ya pesa yo vie. Amalade mbele na kasa mboka o Covid hier mais nza ba pesa yo vie. Oza toujours vivant. Après si on vit o ya ebi ki pour le mabela Congo. Parce que si on vit pour le mabela Congo, il y a une occasion. Il y a une occasion pour le mabela Congo. Il y a une occasion. Donc, ce qui est venu au journal, il y a 8 heures, ils sont à Bruxelles. Ils sont tous à Bruxelles. Ils sont tous à Bruxelles. Ouais, ils sont les Ghana Congo. Et ça va dans le côté. Ils sont dans le Belge, ils sont en Hollande. Ni to na Hollande la frontière oyo futo kata ndambu ndambe kote na Hollande bande ko tomona na mboka nini kaka na Congo zo sala bande ko to telema to sala te distraction te to telema biso tout to c'est la bino lobby ba papa na ngabino nyonso ba mbote mingi na otaka ba Congo te bande ko bazana nzela otela ka moyina te mi pona ko détruire bande ko so bazana nzela na otaka ba Congo na bino te to sala pona osala tala kuté. Nous allons pour la batute, nous allons pour la mabela Congo. Il y a un motivé par les connus sur le journal lobby. Et ça nous a dit que nous avons journal lobby wana, il y a qu'à soit côté na yo. Lobby ezali, il y a pas paté. Lobby ezali, vous m'avez l'accepté mindele oyo. Qu'on l'accepte belge. Stop. Quand maman stop ton lebi bino. Est-ce que vous comprenez bino? Massacre c'est qui na Congo. Batu bazo kufa bolo bakate. Batu bauto kufa kuna na matadi kibala jamais to mona soit disant bakuluna cravate bakitsa drapeau bakitisi yango te nebele batu bauto kufa na Congo nebele batu bauto kufa na Congo donc ils ont ignoré complètement
ngai. Yo ndeko zolanda ngai, journal lobi eza ya yo na nga. Biso baoto mondo monaka pasi. Biso baoto tinaka mbongo, journal lobi eza ya nga na yo. Biso baoto monaka pasi, biso oto nyokamaka. Journal lobi eza ya nga na yo. Botere ma peuple congolais. Ingeta to suki awa, a suivre un moko to sa soeur en direct. Nazala bandeko nanga awa tala kaka na kipe ba famille ba uti musika. Ya cheni futi na kipe ba famille ba uti musika. Donc na kipe bango vraiment. Merci na musala kitoko bandeko nanga ba osala. Merci na bino tout boninga mabela Congo. Merci na ba combattant nyonso. Bino nyonso bozala kata diaspora boza ba combattant. Boza ba combattant parce que bozo lesa mabumu na kata Congo. Nous sommes dans la poto. Nous avons vraiment merci na bino nyonso. Na ba yeli so bazana nzela bazoya. Ingeta. Nzamba lola za na bino na babuti bozo bozwa. Bozo zo la bati. Biloko ezanga misu, nzamba protéger bino na nzela. Ba o bazana ba hotel. Nzamba lola za na bino. Nzamba lola protéger bino. Bosali sacrifice pour na bela Congo. Bofuti ba ticket na bino mutu mo futi bino ticket te, mais nzamba lola. Récompense na bino ezali pa ya nzambe. Merci beaucoup. Na lingi bino mingi. Bana Deboulonné TV, bo s'abonner. Massivement, bote ba like ebele. Tozo ma émission na biso, ya cuisine, tozo ma émission na biso, na kalisi to yaki na musale belé, to yaki na ba travaux belé ko sala na ndaku. Donc sikoyo, tozo songa si to installer déjà musala kitoko to sala wa. Donc tozo songa na musala makusa. Donc ikalate bana Deboulonné TV ba mama nyonso tozali kolanda sikoyo kala mingi te na 21h30 na bokoto tolanda boketu ya mona 21h30 message ya suka oya kopesa biso pona mukona lobi ingeta bana mfuluzi to suki bongo je vous love.